Vous donc priez ainsi. Balobi tachi sabiso denge ni to koko sambela. Yo kanano lo sam. C'est-à-dire o yeza modèle. Parce que quand on dit prier ainsi, ezota zake modèle ya ko sambela yangoyo. Vous donc priez ainsi. Notre Père qui est dans le ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Mutumo ko aloba que ton règne vienne. Aya peza to lembi aya. Boki lesos ko mabe. Aya to kene ko pema. Libela libela. Quand on dit la vie éternelle, c'est-à-dire okufa li susté. Ozo vivre libela. Mais elongona Yesu Masia. Alléluia. So vie éternelle wana nani ko perte angote a cause ya vie mukuse. Nani azo comprendre maka. Vie ya libela libela na ko teka yangote pona vie ya mukuse oyo temporel.